Oye Zali TV Colonne D. Ekoye bana, ekoye bana. Mokolo yango ya mbuka na television ya mbolo. Bula bana bunde, selo la rata colonne. La rata TV colonne. Vina nga Max na batina bambo bambo te belé place osa. Na mona bambo mbo te na bambo bizu. Je suis là pour la poche. Ils ont mis le temps à attendre.